Et ça la kanga plaisir tant ne baka bozala ke belé libosé ba poste télévisuel na bino pour que to mata et longo na avion il y a information ba tata ba maman partout bozwami mbote na bino. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi à Salaki Bongo descend dans le centre culturel aux Ali Bongo Kotongama na boulevard triomphal la fête à palais du peuple ba détail na yango na élément oyo Thierry Kileki la bongisi bino. Et Kozala Bongo le plus grand centre culturel et artistique en Afrique centrale Mobimba pays yango ezali en pleine construction ezali bongo moko ya bambuma malamu ya coopération entre République démocratique du Congo na République populaire ya Chine nango moko le lundi 8 novembre 2021 chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo di Fati Beton a tiaki makolo na ye na gigantesque chantier Oyezwami sur boulevard triomphal en face ya palais du peuple pour nako visite ndenge nini misala o ezali ko salema pe azala ki bongo accompagné na ba personnalité ebele sur place mokonzi ya mboka atali si bongo satisfaction na ye na ndenge misala ya botongi ya complexe oyo ezali ko évoluer assuré par ba architecte na ba ingénieur chinois et surtout grâce à une main d'œuvre locale bossi mbappé boyeba que complexe polyvalent oyo ezali bongo construit na superficie ya 37 000 m² et kozala bongo na un amphithéâtre de production ba bâtiment connexe pe administratif pe lisusu ba auditoire ya institut national des arts et kozala bongo awa bon rappel misala oyo ezalaka bongo lancé par le président de la République na 2019 alors que l'indissama ba provision ezali ko rassurer que inauguration ya bijou oyo ezali bongo prévu pour na mois ya septembre 2023. Rentrée ya conseil d'état Salema Kibongo na palais du peuple Mukolo ya lundi 8 novembre oyo na présence ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi pe basengi détachement ya la police ya Patricia Mananga abongise bino ba détail. Année judiciaire 2021-2022 ya conseil d'état ezala ki déclaré ouverte lundi 8 novembre pa ya professeur Félix Vundwawe liboso ya ba autorité ya ndenge na ndenge mingi penza mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi oyo assisté ki na audience solennelle pe public yango ezali le plus haute juridiction ya ordre administratif na République démocratique du Congo ndenge kaka ezalaka na article 24 alinéa 1 ya loi organique ya le 15 octobre 2016 portant organisation et à fonctionnement, il y a ba juridiction, il y a ordre administratif. Des premiers présidents, il y a conseil d'État Félix Vundwawe. A Bazaki discours na ye na thème Oyo. Les référés en contentieux administratif congolais. Na occasion Oyo. A tel iseki bango na pole innovation ou tel y référé. Procédure ya ko organiser liboso ya bazouzi administratif oyo eza consigne mingi penza na ko relativiser ba effet o esengela ki ezala examiner yango ezali ko permettre na ba administré ba éviter pe ba partenaire ya administration mususu yango pona ko silisa ba pratique o nyonso ba moni na comportement ya ba o responsable ya l'état conseil d'état a sollicité na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Oyo Azali magistrat suprême a détaché unité à la police au judiciaire n'a pas parqué près ya cour ya juridiction ya ordre administratif pour na ko accompagner musala na bango ya passi ya ko veiller na respect ya exécution ya ba décision ya justice. Likolo ya kozanga ba éclairage public kuna na bandalungwa ekreya ki accident moko mokolo ya lundi 8 novembre oyo ba détail na yango na élément to bongisi libino. Esalemi na ngonga 21h ya lundi 8 novembre accident bozali komona na bilili. Tozali na avenue 24 novembre na niveau ya bandal bambole mutuka bozali komona awa boye ya marque Toyota ya RAV4 baluki e utaki na ngambu ya Selembao pona kokende na direction ya Molar lokola kisela elekaki makasi nzela pe molili po ata poto moko te ya mwinda ezalaka na ngambu oyo na kidiba enta mutuka moko liboso na ye na vitesse azalaki na yango nzela pe molili
se retrouvé l'icolo ya bordure mbala moko a beta tonoka kandenge bokoki komona na bilili. Heureusement, population bazalaki wana ba balola mutuka, mutu azalaki na kati abimi sans sauf ata gratinir mokote koka mwa. Baye ba monaki événement ko salema, balo baté po bazwa zéro. Ça fait un oyo, aza na kuiti. Awuti ko ya aya. Boye talisi et éclairage public ezali na litomba makasi poso kinzela oyo ezalaki éclairé tango mususu likama oyo lingaki kokoma te bakonzi ya ville botala nanu likambo ya éclairage public na banzela na biso po boye kito kote avançons seulement polobi ekole kalelo. Opération Tembesili ezo continue toujours ko sala mosala na ngoya kitoko kuna na commune ya Kisensu boyeba ke mokolo ya lobby bakangaki bakulu na oyo baderanja ka population ya Kisensu badetene ngone elema oyo. Malgré ndenge bazali ko kanga bango pe ko mema bango kuna na kanya makase se kasi bazali kaka matoi mangongi balingi ko yokata nango grâce à opération Tembesili oyo ezali bongo meeting de pesama na major Blaise Mengu mokonzi ya la police na district ya Moamba nde ba agent de l'ordre ya Soussiat Kisenso 2 batiaki maboko na ba groupe ya bakuluna oyo bozali komona na bilili pe kati na bango groupe moko ya bamelilo pipi na bombe bazalaki pe na kati mayele sili bango talatina moko ya ba agent de l'ordre atalisi ke oyo tosali eza pona kotosa na mitindo ya major Blaise oyo lobaki ete biso esengeli tonyo koma population balala na kimia opération Tembesili na kati ya chef Kisensu 2 elongola komanda na biso major Mengulem Blaise ndenge mokonzi na biso amoamba chaque fois na ba réunion azobenda biso matoi Cornel Ifenge ke tozolala pongi te elongoli ekipe nyonso ya chef Kisensu 2 tozopema te mpona kosilisa Tembe elongola bato oyo nyonso bazoderanger population ebongoye moko mpe kapitaine ya Soussiat Kisensu 2 azangaki mpe maloba te asengaki na population boye tini message ke tozala tokolabore dénicher donc bango nazana exemple la papa ya de papa azabate ye moko a pesi mwana na ye na boko na biso lobi mwana nga e vraiment exagéré en tout cas bana mibali oyo banyokoli population ya Kisensu 2 mingi esika na bango esi eyebana deja bakende kaka kosala bilanga po bango moko nde balingi kofana na kati ya bato te talatina esengeli kaka bakende bakende kaka biso po kongoma topesi kaka bafelicitation ebele na major Blaise po na initiative oyo ya opération Tembesili kuna na moamba mosala nango ekomonana. Longonia na ba FRDC ndenge ba récupérer ville ya Rutshuru ezalaki bongo menacé na badongolo miso kasi ezongi déjà na kimia nyonso pe bativité ezongi likosala ndenge kaka ezalaka ba détail na yango n'élément oyo ba M23 oyo toyebaka na tangu ya Joseph Kabila bazali ba rebelle oyo batungisaka este ya mboka makasi basei wana lokola pe lelo ndenge ba ADF na lu azali kosala kasi kokamwa après un moment de silence bauti kosala lisusu apparition na bango kuna na Rutshuru bauti wapi bauti bongo Rwanda kasi na bopikiliki ya ba FRDC bazwi deja situation na maboko calme ezongi deja elobi chef ya groupement ya Jomba Jackson Ashuki atalisi ke situation ezongi deja normal ba rebel yango bakimi na ba position ebele mususu bake na Tchanzu mususu pe bake na Binza pamba te ba FRDC bakomaki ata babe
Bengani banguna oyo pe ba traverser ba frontière babimisi bango hors territoire national batu yango nzoka nde bauti na Rwanda tangu balobaka ke bayini ya ba congolais bazalaka na Rwanda suko na acte ya boye to lo banini kutu lokola ba population a côté oyo batika deja na somo ya ba M23 balobi ya boye jamais totikala bifunda la mutu tu la mwisi ya zaza siko yo soki ba soldat ya République démocratique du Congo baza la kaevete na air oyo toza kobeta deja masolo mususu longonya na ba FRDC na musala bazali kosala ezali ya pasi kasi biso kote oyo to continue ko soutenir bango pambate biso nyoso toza na souci kimia ezonga na est ya République démocratique du Congo ndenge ba rebelle oyo bakimi baki makaka libela bazonga lisusu te. Ndenge kaka tolobaka République démocratique du Congo etona na bomengo penza mbapambola yango ba reporter. Yapo Congo magwa bakitaki na cité Pumbu na commune ya Mongafula esika bakutaki mai moko bimaka na libanga. Mai oyo boza komona boye babengaka yango mai ya mabanga. Boko kanisa yango na Israel na désert esika Moïse abetaka nzete na libanga epui mai ebimaka. Nzoka nde tozali na cité Pumbu na commune ya Mongafula. Mai oyo ebanda kobima uta bakoko na biso ti lelo e continue kaka kobima mutu moko te ako sabino onga mutu na salaka esika oyo tope société moko etomo na musapi pona koloba kiza bango eza nango kaka mystère ya tata Nzambe ndenge akinela République démocratique du Congo bomengo ebele ezalaka na feeling ya kosakana te na mongongo atozalaki ya kolimba soko meli yango okoyoka 100% konzo bien traité naturellement po basala yango ba teste ya ndenge na ndenge bakutaka yango kaka sa microbe ekomana yango kosunga population ya coin oyo na komelaka yango tope kosukulaka basani na bilamba tope misala misusu ya ndaku kutu bakoma kosepela koya kosala misala na bango nyonso kaka nesika oyo po na mapangu na bango ba mona ka lisusu mai ya régie des eaux ba sala ka ba 2 mois mokoka sa pourta ba robinet na bango etangisata matanga ya mai mai oyo juste mai zo bima na ngonde na mabanga eza ndenge nzamba salela ngo vraiment biso pe to comprendre ka te mezaka miracle nzamba mai na biso oyo ya mabanga ezaka na microbe te en fait ezaka propre même pas na mikie o ba bota misika ba nouveau né ba kokomela yango po biso to bandango kala depuis bana mikie ti to komi mikolo boye ba autorité ya mboka Congo mingi mingi na ministère ya tourisme bota la mai ya libanga na cité Pumbu na commune ya Mongafula yangoyo soki botie mayele ne sikoyo Eko kipe koko malie moko turistique po ebimeli mai oyo eza vraiment bikamwa. Po na kokende kotala mai ya libanga ya Israel, bo futela kayango bambongo ebele. E puis bozwa katan ya kosala demanche ya visa na ambassade, kasi ya biso pe yango yo. Toko kipe koyambe Emmanuel Macron, tope Joe Biden ya États-Unis to memi ya mona mai ya libanga oyo. Ndenge ya biso president Félix Antoine Tshisekedi akende kotala pe ya Israel. Botia mayele ya. Population ya Mikondo baza konyoka mama kasi na likambo etali kurana mai na yango babeleli bakonzi baya kokota likambo na bango babengaka yango mikobos kutu ekenda nsango ti na balibanda ya mboka tozali na quartier Mikondo ti ndenge bozali komona quartier oyo boye bandeko bafandi awa bazali déconnecté na actualité na ndenge ya kosakana te nyonso oyo po courant na ngam na bango ezalaka malonga te ba TV etikala échantillon kutu polémique oyo ezali kosalema mikolo oyo na nzembo nini tosali te ya impère bonzi melangai bandeko bafandi na ngambo oyo bayebi na bango kutu yango te mboka munene boye zangi kura toyeba kutu kulera kura ezela nde nini te toza na richesse toza na mboka toza posa toye pepe kure ezela nde nini totele pe ba television makambo ya mboka oyo elekanaka toye bango mpona courant ezalaka koto te basali 2 ans na 2 années courant ezalaka te ne toza ba TV bomoni wana ba groupe tosombaka chaque jour carburant totya ba 2 litres ba 3 litres kapo tokonsomaka mpona mpona courant tosenga esiki mawa ekozala bosunga biso na commune oyo mpona courant ndenge moko pe na régie des eaux
oyo azali kozangisa bango kimia pamba te awa bazala kaka na robinet moko tozaka na pompe ka moko soto bandi kotoka so moye za makato nyoka maka ako swana maka mebele bele to na souffrance a mai na journée msu 200 personnes 300 personnes pour la mai oyo mais ce qu'on a pas si wana bazo swana po bunda pele kaka awa en tout cas liko pas nel na régie des eaux bosala ya konyoko la population et aussi la mokoloni ni po bana kinsasa bazo kimia Poboye, basi porteur bako continue kaka koganga. Bombe sana kolia mabele kasi boye bakate ndenge nini basala kayango yango redaction na biso. E bon selibino elema oyo. Mabele tope argile oyo mingi mingi basi azemi baliaka. Wane zali kaka référence kasi ekipaka yango lisusu te. Po batu nyonso bakoma na bango kolia yango. Pona kolongola mwa noze sa kaka mais ezalaka interdit et pas à ma personne soignante pour nakoloba que épais sa constipation appendicite et gito pe banyama par rapport na lolenge oyo basale la kayango na boye boye bi magazine na bino pro congo mag elingaka essel la bino ba découverte ndeto yaki awa na avenue Tunzadi na quartier Mabulu tozali na commune ya Makala po ensemble na bino découvrir le lengeni ni basala ka mabele to argile po bomo na yango ndenge bandeko oyo batambusaka yango po koma mabele boye yaka en vrac soki en vrac et komi na lopango po ba banda ko sala yango il faut ba trier yango parce que zaka mo ba grain musu ya bazelu na ba mabanga mususu ba trier yango esili après ça ba classe yango na sac al frapper abandi ko beta mabele wana. Il y a deux fois peu, il y a des gens qui ont été mis en place. Après ça, ce qui est sili, il y a des solutions qui ont été mis en place. Et sili, à Kangi, et sili, il y a des gens qui ont été mis en place. Et il y a des gens qui ont été mis en place. Comme la place, il y a des gens qui ont été mis en place. Après ça, il y a des gens qui ont été mis en place. Maman a été mis en place. Kango ba 200 francs topé 300 francs kasi nzokande e boko la kamabota ebele pe batata oyo balobi ke ba umeli penza la musala oyo esalimi moi mikole ebele esalimi mambula pe ebele deja otozo sala musala oyo bon avantage yango ezali ndenge toteka kanto ndenge tozozwa moi quelque chose ezo songa biso avantage yango wana ya mibale ndenge za boye eza mabele oyo ezake esungaka meme mutu azo azale estomac abela estomac esungaka bango lenge oyo basale la kayango boye bak argile tope mabele ezala kala ba vertu ebele lokola e apesa ka ba brûlure pe ba coupure e soulage ka ba problème digestif e traite ka poso ke zali ya kobeba pe e calme ka inflammation pe bongo la bongo kutu soki ozana diarrhée e ke olingi obima balo bakalia mabele po e calme yo en tout cas e loko nyonso nzambe ya sala na kati ya mokili ezala ka penza na importance na yango. Population ya Ngiringiri batondi samina esengo komona ndenge misala ya Veni Sayo zalaki bongo lance. Lancement ya ba travaux na Veni Sayo na commune ya Ngiringiri ebandaki mukolo ya lundi 8 novembre oyo na présence ya bourgmestre ya Ngiringiri Jérémy Tweme pe na suivi ya mwana mboka Amisse Makutano oyo azali vrai ya commune ya Ngiringiri pe moko ya ba cadre ya IDPS. Ba ngonde basalaki cérémonie ya lancement ya ba travaux oyo. Mbala moko kiraj ya baka nivou e bandaki ba attracteur pe e tika laki simate bota la nenge badi musala na mwa kwa sfate aveni oyo. Population ya Ngiringiri, tout le monde d'accord ba mama lo yembo na lo yembo po na komo na projeti le jelou ko kite la bango na komine na bango. Ngiringiri oto e baka kala eza li susu komine ya Ngiringiri wanate ezo la tande lele ya sika. Boye bake, misala oyo zo banda na kwazma eba veni kasavubu na sayo, ti kokoma na veni Ngiringiri, wana na nopo na premier ton, avec le ton, bako prolonge misala oyo. Nasi mayakomo na nenge misali za kusali ma na veni Makanza, asosa, aveni Ngiringiri, baki sapeli susu na veni sayo oyo, bubu mestre ya komini ya Ngiringiri, Jérémy Tweme, atondi samine sengo pe asoula kibui. Likanisi oyo ezalaki ndoto ndoto elati nzoto prezan na biso Félix Tshisekedi Tshilombo topesi ye matondo ebele topesi ye ba merci ebele biso bana Ngiringiri biso ba habitat Ngiringiri na musala kitoko
oye azo sala na kati ya commune na biso. Kote ya population ya Ngiringiri balobi bako kanga muno kote po na misale ya tile jelu bango pe balobi boye. To ye dike commune na biso muke muke zaliko developpe. To plaidaki po na commune na biso. Je crois que ceux qui t'ont calculé déjà par kilomètre, nous sommes déjà dans les 8 km, où on va tonga déjà dans Ngiringiri. Ezali, est-ce un moteur, c'est un moteur? Va-t-il? Longo n'y a penza na chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi, pour un projet Tilejelou, au besoin de la République démocratique du Congo, l'Eliasika. Peine à gouvernement provincial, ya Kinshasa, na likanisi ya kitoko, ya Kinzero Tour. Kasi biso po komo ma toko senga kake suka na komini ya Ngiringiri te, paske ba komini nususu pe, ezo senga ila telamba ya sika. Po na Kinshasa la bel oye ye mama na banzembo, eke dan sango na mikili ya libanda, ezo nga pinane sika na yango, po ekoma ikope sa pasi, kin la bel, ekoma rande Kinshasa madofolo. Erosion moko ya munene salema na cité Pumbu kuna na commune ya Mongafula ekoma kopesa pasi na population ya coin wana pour que emema déjà banda kuna bango yango babeleli bakonzi baya na lombango no kite quartier na bango egolimu mokolo mosusu tokola mukana batongo tokoloka ke ba commune na ba quartier ebele ya Kinshasa elimu elikolo ya erosion tozali na localité ya cité Pumbu na commune ya Mongafula erosion oyo bozali komona boye. Ezalaka ka nivo moko ya munene basalaka yango pona ko kanalize mai oye utaka na cité Mamobutu kasi suite ya kozanga suivi na entretien ka nivo ebukana na yango ebongwana erosion oyo kaka nengi bozali komona emema deja bandaku ebele ya quartier oyo neti ndaku oyo euti kaka kobukana na bambula oyo euti kolandana na mawana mitema po ba famille ebele komi mitelengano. Ba oyo pe zali pemeni pemeni, ba komi deja ko vivre na ba risque ya makasi, po na chaque mbula, erosion oyo, efungwa makamu nene makasi. Population ya dinga dinga mangomo ko balobi, lokola ba kondi bazo ki pe bisote, tozo akata ba poubelle la bisote waka kobwaka awa de sorte ke, ekangela ka bango libulu oyo kasi, ezo si makakate. Ba lema na bango ba promesi ya ba kondi, po ba yaka kaka kota le puye kenda aziza. Kutu mikoleleki, société moko en place et yaka kosali la bango babase do oye bozali komona lokola baziziba yambisi, de sorte que soki mbula ebeti, ebomba kama e kasiba sala yango mikie, ezo koka kutu kobomba tama ite, erosion pe nangamu na yango, ezo continue kaka kosala badega. Erosion moko bakonziba zo ya bazota la men desizo moko ezate, ezama wamingi na biso wa pepele kongole, tozaba pepele kongole bakonziba yo ka biso mawa. Sotoza te bame ba kuvote bino. Il faut bon sens biso potoza nsengo ya kuvote ka bino. Bobong sa biso place baby biso. Erosion eza banda deja banda kala. E banda kala ya y plusieurs gouverneurs ba ya awa juste pour na ko vérifier comment est-ce que erosion za la ki za ki mukie mais le ko munene. Non c'est juste que biso za na po sara ke non intervention à l'état ya parce que biso mo on a fait tout voilà. Nous avons même pas ou déjà on a ensemble ça là juste pour nous aider que maïs a sauté ma avec bisou to kokate. Ba autorité compétente. Bota la ba problème ya ko résoudre dans un premier temps yangoyo. Boti kana nubule eke na makambo za na primordialité population ya cité Pumbu na monga fula ebele libino. Boya lo mbango penza avant quartier oyo elimo et surtout population ya coin oyo. Et pesa kabino ba voix pour que bo fana ne bonga oyo bozana yango lelo soki bo saleli bango quelque chose population a cité Pumbu ikoganga tokende na province ya Nord Kivu pona ko bisa bino que les deux familles ewele ki bongo parcelle kasi o ba pola ki na kana wana bazimo kanwa ko tumba parcelle ya baninga bo ba que e causé 4 morts mokoka. 4 personnes ba koufi pe a blessé après conflit ya kowele la mabele. Wapi, ba tumbi banda koupe ba sakaje quartier Benengulu na ville ya Beni. Commissaire supérieur principal, Mouté Bakache le Narcisse, azali pe président ya comité urbain pe ya sécurité, bakisa maire ya ville ya Beni. Akita ki yemoko sur place. Pour n'a qu'on se rendre compte na maïe mazali kolekana. Kasi constat ezali ya pasi pe mawa. Bipa y wapi,
avec une grande énergie, a condamné ba acte ya barbarie ya boye. Ezala kinzo kande conflit ya kowele la mapango entre deux familles. Pe loko la famille moko e gagné ki procès. Moussousou wana, ba yoka ki mote ma ki fiafi tande ba décidé koya kocha moto na lopango oyo. Banda kwe tumbami, ba sakaje na ninga ya kosakanate. Kutu, ekoute ba vi ya batu. Pe na boye mère ya vili ya beni. Asala ki descente ye mokote, accompagné na commissaire ya la police ya ville oyo. Wapi, basengi na population, bazala na kimia, bape sakaka confiance na justice, ya mboka la biso, c'est-à-dire ya République démocratique du Congo. Tosu ki sa édition moko na lelo bongo na page rose pour na ko souhaiter joyeux anniversaire na pasteur Edani Munungi pe. Nadie Kembo cameraman ya solo boy ba que 7 taba déjà bon mami côté ya basoso kout ko lobate po les leza des journées ya poulet mayo na poulet mayo kaka n'élément ya pas je rozonde permettre ngai na atterrir en avion ya formation ya mokona lelo tika na pesa merci na équipe rédactionnelle mobimba o seli musala ki to ko pe na équipe technique o ezo continuer kolamba na bino biloko e komé bino na banda ku kasinga ina bino. Tokutani kaka mikulu zaliko ya po awa na pro Congo. Mosala ndeza kusali manalolenge sengeli.